Bonsoir, frères et sœurs en Christ. Na Yesu sulelo ko témoigner nzambe oyo asalaka kati na ngai. Na témoignaki yango, mais témoignage ya liboso ezalpe peut-être na émotion, na hésitation. Mais tango vandi lisusu vandi akolobite na osala susu témoignage oyo pona lokumu ya nzambe parce que peuple de Dieu azala édifié à travers témoignage oyo. Et c'est très important makasi mingi ko témoignaka pambate nzambe na biso azwaka lokumu na oye azosala po aza nzambe na bikamwa aza nzambe oyo asalaka na obana ko se présenter pona na mutu pembe na ngai po peuple de Dieu bayeba koyeba nani ngai kombo na nga Mama Futa Titi o aza pembeni awa mobali na ngai kombo na Jean-Claude to biso mbale na ye to ana bana biso 4 mibale ya mibali pe mibale ya basi ya wana ye asoka aza pembeni na ngai parce que moment makambo na biso nyonso ya difficulté ebandaki mobali na ngai il était toujours là, il était présent pour soutenir foyer na ye pe famille na ye. Bana nzambe bona ndanga na bokebi nyonso. En tout cas, c'est très important. Papa, pourquoi kotangela ngate na Luc combien? Luc 17. Luc 17 11 à 19. À 19, pardon. À 18. 11 à 18. Tangela ngai histoire oyo ya les 10 lépreux. Nangi papa tangela ngango pona na koka ko continuer témoignage na ngai ya pokwa lelo kenzambe a benisa pambola bino. Luc 17, 11 à 19. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Jésus se rendant à Jérusalem, passait par la Samarie et la Galilée. Comme il entrait dans un village, 10 lépreux vinrent à sa rencontre, se tenant en distance. 13. Ils élevèrent la voix et dirent, 14. Jésus, Maître, aie pitié de nous. Dès qu'il les eut vus, il leur dit, allez vous montrer au sacrificateur. Et pendant qu'ils y allaient, ils arriva qu'il fut guéri. 15. L'un d'eux, se voyant guéri, revint sur ses pas, glorifiant Dieu à haute voix. 16. Il tomba sur sa face aux pieds de Jésus et lui rendit grâce. 17. C'était un Samaritain. Jésus prenant la parole dit, les 10 n'ont-ils pas été guéris? Et les 9 autres, où sont-ils? Ne s'est-il trouvé que cet étranger pour revenir et donner gloire à Dieu? Puis il lui dit, 19, lève-toi, va, ta foi t'a sauvé. Amen. Amen. En tout cas, bandeko lisolo oyo ya di lepre oyo yango nde penza e fortifie nga susu makasi pona ete na zonga liboso ya Yesu Christ na yebisa ye merci oyo asalaki kati na ngai parce que na kolanda histoire oyo touti kotanga ntango 9 wana bayaki le 10 lepre ntango Jésus ayebisi bango bozonga bokende kose présenter pa sacrificateur na nzela avant kutu bakoma pas sacrificateur se sentir déjà que bazui guérison moko alobi il faut na zonga epai ya oyo ayebisa biso tokende pas sacrificateur nakende koyebisa ye merci ntango azongi Jésus atuni bango alobi wapi le 9 bango babiki te kaka oyo étranger nde mutu azongi yango wana nga nabi nga mpe lokola nayebi ke tozalaki toyaki mpe ebele baoyo mpe nzambe asala kati na bango yango nga nabi te ngai nazonga mpe naya kotatola monene na nzambe nazongisa lokumu epai ya nzambe nayebisa Jésus Christ merci. Ezalaki na moma moko boye jour moko boye na ba 18h nazaki na cuisine na ngai nazo bongisa biloko ya kolamba ya kolia
tout un coup esprit nanga et diriger nga miso côté à balcon nanga na cuisine nanga pour cuisine nanga ezaka na porte na balcon na bimaka kuna porte ezaki ya kofungwama ezaki na moi molunge namoni likolo ya batolo oyo ezotala face ya cuisine na ngai na antenne elo mobo etelema wana ezofixe ka kote na ngai sikotonga na tali esprit na ngai ezolakisangaki mais oyo ndeke uchaku nini nazo comprendre te mais nasali neti nabeti yango kara eumeli mpenza aumeli azokende te nazokende ye moko na sisi na bimi na te na fe nazomona ye kaka aumeli mpenza azokende te nayebisi papa nayebisaki yo nayebisi papa nabi tala eloko wana oyo namoni wana neti ebanda atelemaki wana azobouge te mobali nanga mpe atali elobelaki mpenza eloko te tie comme un certain temps ayaki kokende tomonaki ye te et puis le même jour na butu nango toye kola elekaki moi quelque temps moi 3 jours 4 jours boye eye koleka ntango eye koleka ezalaki un certain vendredi mo boye na butu tolali vers ba 4 heures ba jeune fille nanga balalaka bango mibale na chambre na bango moko aye abimi mbangu mama ya toke biso mbangu tobima kwe tokuti leki na ye azoninga na kangama azoninga na biso nyonso toye wana nini tosopani biso nyonso na chambre tobandi koganga wana de jésus na ndako nazalaki na nini na eau de livre mo tozalaki nango na ndako basambelaka biso pa paster moko boye na kine ezalaki na ndako tosopeli wana ti aye arécupéré tobakuna bana bazobenga ambulance eye kokuta ye deja azongaki bien mais bamemi ye bake na ye atikali kuna na hôpital alalaki kuna bake na papa bolalaki bino mbale bakendaki na papa nga natikali na ndako mpona landa bango na tongo ekomi sikoyo na tongo ntango nazobongama mpona landa bango nabimi na balcon namoni lisusu ndekango wana ye sikoyo na ba 6 heures atelemi su likolo wana ntango sikoyo natali ye esprit etali nga nayekoba nono namoni eza su clair te namoni ye na ntongo nga nazobongama nalanda papa na hôpital nde naye kolanda papa eye kosila sikoyo ntango mwana ye kozonga na ndako siko habitude ya ndekango ebandi koyaka kokendaka apres tokomomona bandeke mosusu ya banoir babandi koya kokendaka epuis barépétition ya mwana biso mpe ya kokangama ebandi enchaînement quoi makasi lisusu eye makasi sikoyo eye makasi soki akangami mpo kole mosusu na pakoli huile d'olive so batata basambela yango elobaka ekomi huile d'onction non huile d'onction ale ti mwana ye kozonga susu na hôpital wana ezalaki na banenini wana na wili wana soki tozongi kina 15 ans yaki na ba 2018 ba 2018 na ba 2018 wana tokomi ba 2018 août te septembre te ife totia ba octobre donc 2018 ba octobre makambo wana soki ekobandela biso na ndako tokomi na visitation ya bandeke sikoyo mokomisi tokomi komona bakomi koyaka 3 ya mapapwa minene omoi so bazoya baoya bakri wana moko mpe to tofungola fenêtre tokomona baye bazokosillone awa bazobaluka awa anteta ndako na biso ezokota susu eza na kimia te sikoyo bamoma wana to tobandi kopase ti ale tokomi komona na ndako na butu so bolali okakaka mama akangami lisusu tokimi lisusu mbangu toye
papa place nazobosana tokompletanaka mpo okili mbango ye toye donc vraiment donc ezalaki likambo ya kosakana te na ndako ya biso parce que monguna mpena akotaki ayaki kobundisa biso vraimen eyaki bitumba donc bandeki wana tozo komona ezalaki mpena donc biso tokomi koluka kobunda na bango. Voilà, sikoyo papa ekokoma na nini na décembre. Na décembre tellement tomonaki ndako eza menacé tolobi te tobima na bana mokie tokende na bango na France. Toye kokende vacances na France epa ndeko na nga mwasi nde kuna esusu aye kosala susu bacrise yango 2 fois akangami lisusu kuna. Nde sikoyo baye koyebisangaki non benga ser moko boye toyebi ye mpe nzambe aitilizaka ye azaka na Kinshasa. Baye kopesanga numéro ya telefone ya ser yango tobengi ye bon oyo ye akokaki kosunga biso mais en tout cas ezalaki kaka terrible. tozalaki tokóma na makambo ebele bamungu bapesi biso bamungu akobwaka bamungu ntango ser wana azwi biso papa aye sikoyo nde d'après ye mpe amemaki biso mpe na nini na ye na banini oyo aye mpe ke mungwa yango oyo bobwaka na bacoin ya bandako bokita mpe na se botambola bobwakaka na baimmeuble bokende en tout cas soki bato mpenza boza na liloba kati na ndako te boza mpe na nini na parole te en tout cas bokomaka neti bazoba kote nyonso bakolobela bino bosala bozosala parce que ndako ese ningani boza susu na solution te bokomi kaka kolanda bongo en tout cas tobengaki susu mpe balakisaki biso mpe susu paster mo mpe susu na kini tobengaki ye mpe lisusu tobengi ye mpe lisusu ye mpe apesaki biso susu bapriere mpe mosusu tomekaki kosala omona butu ava tolala tozosala en tout cas bapasi esilaki kaka te ti un certain temps eyekokoma sikoyo eyekokomela nga moko Jean-Claude ekokomela mpe ngai moko ekokomela ngai moko sikoyo nakomi kosesenti so natemi nasambela lokola neti kati na ngai neti ezokobukanaka sikoyo naye ntango moko mosusu na butu papa nagangi kaka boye na bandi neti kolobaloba Jean-Claude aye kobenga mosela nzambe wana na Kinshasa abengi alobi situation eza na ndako awa eza mobulu mwasi tanga alali azokoganga ganga ale ayebisi Jean-Claude tokende kosala bapriere na wese okende kosambela kuna kobwaka moto bobwaka moto na bakwa ndako en tout cas tosalaki après Jean-Claude amoninga nakomi kotelema nazotambola lokola na handicapé neti nabukani azoyebisanga metiti nini nga bi Jean-Claude naosala na kote aeti paster wana ayekobisa biso ke aorienté biso susu epa moningane mosala nzambe azaka na mboka na biso ka na Allemagne awa toke su kuna ntango toke kuna ntuka ntango nakotaki na biro na ye nakwei na bandi en tout cas kosala bageste ya koseka ya kobaluka wana Jean-Claude yo tozali komona nga ndenge obetela ye ngai ntango tokota ye na biro ya mosala nzambe wana ezalaki ndenge ezalaki vraiment eyaki difficile parce que situation ezalaki ntango tokomona kwei alors kokoya na ye donc azoloba makambo moko eza na sens te donc c'était vraiment donc azalaki donc neti badémon bakotelaki na kati donc ezalaki vraiment bamilimo ozobima donc ezalaki situation moko ezalaki malamu te. Après voilà et kosila to kozonga na ndaku en tout cas situation na ngai ezaki kaka ko changer te ezaki penza ko changer te mosela nzambe ngo pa ko visiter susu na ndaku ezalaki donc asa na kweli susu oye kokaki en tout cas mais bakendaki babwaki ba huile de onction partout na ndaku oyo bango bakokaki nzambe apambola bao nyonso bakokaki kosunga biso na moma wana mais en tout cas après bango nyonso wana totikalaki tozwaki solution te kote na ngai situation eyaki grave eyaki
makasi en tout cas nakomaki le mosusu na vandi elongi na ngai eza kobeba visitation ya bandeke tantôt baye na fenêtre awa tantôt baza na fenêtre kota chambre donc tokomaki traumatise ngai na papa moko akobima libanda kolobela bango bokoka biso te towana likambo na bino te moto etumba bino bandoki moto donc en tout cas tozali na système ya kotinda moto le mosusu mona nayaki na huile d'onction wana na kozwa ngo mona so baye na bimi na balcon azobwakela bango moto bango mpe mona le mosusu baye basali batour na bango ale bakei lobi lisusu donc répétition bazali kozanga te mokolo moko te komonaki bandeka yango baye te ezalaki tout les jours so ekomi na butu omona ndako na bacoin le mosusu mpena omona na coin boye na telemi naoki neti bato bakaninga boye donc en tout cas nazalaki menacé spirituellement na ndenge moko ya kosakana te jako nayebi te soki ozorapele susu mokomo mosusu tozosambela awa nafukami nazosambela bana na biso balalaki awa namoni neti motu moko abenzi ngai na elamba nde naye kosutumuka natala bana nga bavandi azotala nga boye oh donc nakomaki omona le mosusu babenzi yo boye donc bamenace moko en tout cas ezalaki moment moko en tout cas ezalaki horrible ezalaki moment moko en tout cas ekotisaki biso père na ndako kobanga donc tozalaki mpenza na kimia te ti eyaki kokoma na moment moko biso moko na yo tolobi non tolanda procédure ndenge nini tokota na bagene na biso na baprière na biso tolelela mawa nzambe toti toye kocréer système ya koprier bon non tobandi koprier nga na papa na peti avant tocréer système wana papa yo ozalaki kolanda pasteur Jacques Dina banza mingi na nini wana yo koloba po yo motu oyebaki pasteur Jacques Dina donc maman nga eza kolanda pasteur Jacques Dina banza c'est un pasteur que nga nayebi ye nayebaki ye normalité nazolanda ye mpona komba parce que vu que ngai mpe nazalaki combattant dans les temps nakobunda mpona mboka donc nazokolanda mingi nazomona makambo na ye so nazolanda banini na ye azolakisa nama en tout cas vraiment passer oyo alakisa bévénement mpena oyo tomonaka te donc vraiment donc c'est comme ça nga azali kolandela ye mais nayebaki ye te nayebaki passer Jacques Dina banza na ndenge wana donc tous les temps nazalaki kaka so mama azolamba nazwi mpe telefone na ngai wana endi nazolanda passer Jacques Dina banza na komba ona bakomba po azalaki na bakolakisa biso makambo ebele pene ya mboka ti lelo ndenge asalaka donc vraiment yango wana naona wana Jean-Claude Mutaza olanda passer Jacques Dina banza mingi en tout cas yango wana après ntango tokokoma sikoyo na niveau ke biso moko tokota na mabondeli ntango tokomi na suka mpenza na suka tokoti biso moko siko na bagene na baprière papa wana azosambela koto afukami wana nga kaka nazalaki ofukama mpe awa mokolo yango mpe nazosambela kaka nazosambela siko nazokoka su te tema nakomaki na suka nazalaki soki nazosambela ezali eti kutu natumboli susu milimo yango eye grave wana nakomi neti donc na Jean-Claude kutu azali kolenga susu te ke tokende na baprière milai mposo prière ekomi milai menace esu makasi me mokolo wana nazosambela kaka namonaka subitement ntango naye kokoma sikoyo na faiblesse navandi kaka nde kaka na se awa navandi kaka boye na mawa namonaka neti liboso na ngana neti moto azoyebisa nga epuis moto yango ndenge azoyebisa nga il était azalaki donc na kanda ayebisi nga alobi benga paster oyo mobali na yo atalaka acenga mpe ya liboko boye bamosuku tonga na baoli misi boye juse azalaki wana azosambela nazeli etanga asisi na bipapa nazwi message bayebisi nga nabenga paster oyo olandaka alisiko oyo olombaka na réaction ezalaki nga ntango mama ayebisi nga bongo mbala moko na bi nabenga paster oyo nga alandaka na hésitaki te
otangi maman kokombo na tangi maman kombo na yenga bime passer Jacques Dinabanza oh oui yewana nziko passer ngalanda kaza passer Jacques Dinabanza dona benga ya dona hésita quitter mbala moko na benga ki na bengi passer Jacques Dinabanza mais na joie qui était est-ce que na joie qui était na tiki message alors na kotika message wana tikila ki ce que passer Jacques Dinabanza yemta ki ko rappeler avec ko rappeler tant passer Jacques Dinabanza rappeler biso azui papa atuni papa alobi bobenginga pona nini problème nini bozana ngo problème spirituel spiritualité jako ni maman alobi ya mama nde passer Jacques alobi abenga biso lobi po ezaki butu ale kati biso na papa tolali ekomi na tongo tellement ebomaki baactivité na biso nyonso ndako eninganaki papa formation azalaki kokende osala akataki yango Jean-Claude formation Jean-Claude azalaki kokende osala azalaki sous na concentration te akomaki vraiment abati parce que ndako na ndako ezalaki malamu te Jean-Claude akati formation tokomaki ka biso mbale na ndako nde bana ka mutu bazalaki kokende classe kotika bango nde ntango na ntongo nango ekoki lokwa ntongo tokotala bana bakende so bango bakei biso na ye toye kobima na balcon papa totemi na biso na balcon na ntongo wana tozosola na biso kaka mpo kolala mpe ekomaka kaka pasi boyebi te soki bakobenga bino susu na butu toyebi te nde toye komona ndeka monene pembe aye akiti place batelemaka mingi wana na balcon aumeli te ka ntango apose bapie na ye wana pa atelemi akei biso na papa togani bango tolobi eyokani toyoki kelongi message ekomi tochange pasteur tolobi bongo biso na papa esili nango mpe après eye kokoma na baere eye kolanda pasteur Jacques aye abengi biso nde aye asololi mpe na biso papa ntango asololi na biso nde ekobisa biso ke tokopase na repentance confession du péché nde akotindela biso bapriere nde ale pasteur Jacques alobi tokobanda yango lelo na butu mais mutu na mutu akozala na kote na ye abi nga nakozala na chambre papa akozala kote na ye na salon. En tout cas bandeko nalingi nasouligne moke boye eza esengo mingi mpe lelo susu mpe soki su na te misu na témoigner parce que lelo mpe kaka lisusu lelo eza dimanche le 14 à partir à 19h30 awa tolandi susu enseignement na pasteur Jacques 3 missions ya pasteur tolandi yango lelo 3 missions ya pasteur donc yango esalinga susu makasi nabandela susu témoignage oyo nasala kala parce que naye kocomprendre ke mission ya pasteur ezali 3 missions nango ya liboso eza nini koprêcher parole kodélivrer bacaptif et puis koguérir bamalade. Donc 3 procédures wana yango napasaki yango epai ya pasteur Jacques Dinabanza. Pasteur Jacques Dinabanza nzambe apambola mosali ya nzambe wana nasepelaka lelo susu mpe problème nakutanaki nango napamboli nzambe ezalaki mpona nakutana na pasteur Jacques Dinabanza wana ezalaki entre parenthèses sikoyo ntango pasteur Jacques na continue sikoyo témoignage na ngai ntango pasteur Jacques aye kokabola ngai na papa ngai natikali na chambre apesi ngai bapriere na ngai alobi na ngai nazwa biki na ngai na feuille na ngai apesi ngai temps alobi koma banda yo banda bo jeunesse o nyonso yo pasa koma apesi pe papa koma o yayi ngai pe nasambeli nzambe molimo mosante sunga ngai parce que na bo jeunesse pe za kala ndenge totambolaka na kotambola na mabe na baboye na nyonso oyo anga nakomi papa pe akomi oyo pe yayi pasteur Jacques Dinabanza nzambe apambole amosela nzambe oyo biso tokomi
ekomi sikoyo na butu Pasteur Jacques Tiak Dinabanza abengi biso abi tokota jeune il y a 2 jours hein tokoti jeune tant tokota jeune abengi ngai to banzo solola abandi kotuna ngai abandi bapesi ngai ba prière na sambela apesi pe papa ba prière na ye pe papa pe asambela ngai pe navandi pe na chambre nazo sambela nazotanga nazosambela ntango nga nazosambela na bapriere oyo Pasteur Jacques apesa nga liboso ya sexualité bapriere wana nazosambela nazomona makolo na nga ezokomata boye makolo ezokotombwama yango moko nga nazotombola yango te makolo eza kotombwami epanzani boye ezongi ekiti likolo mosusu ekomata boye mati epanzani mpenza eketi na suka ya biso basi lokola neti motu moko baza kopanzanga makolo nini na osali tunga moko nakanga makolo boye me ntango nazokotanga bapriere wana ezokopanzanga makolo eza kopanza ezongi ekangami ematisi boye ezongi ekangami efungwami boye ezo ti esali ndenge natangi bapriere wana ti ekomi na mongo moko makolo yango moko ekozonga ezopanza na susu te ezongi fixe ekangami ntango esili wana ale Pasteur Jacques akopesa biso susu prière ya baprière ya héréditaire baprière ya balien héréditaire ntango na bandi kotanga baprière ya lien héréditaire baprière yango ndambo kutu eza na bapapie nanga me nakoki kotanga yango te parce que ezali baprière oyo bapesaki nga eza na ndenge mosali ya Nzambe atravalaka na motu na motu yango nga nayebi kaka ndambo nakoki kolobaka ezalaki nde naotanga prière yango je reconnais que mes ancêtres ont péché par les liens de la sorcellerie que j'ordonne au nom de Jésus wana ntango kaka nakoloba bongo j'ordonne au nom de Jésus mbala moko nabandi koningana wala nazotanga ngo mpe nazoningana nazokobaluka mwana nabaluki boye lokola tourbillon naza kobaluka omona mibinga nga mokutu nazomifaire attention nakokobambana mapele mwana ye nakwei na mbetu patango nakokwei na mbetu nalali boye nazomona mokili neti eza kobaluka mokili ezobaluka soki eseli evandi eseli neti etiki moke ntango ekotika na ye lisusu mpo priere yango yango kaka nazali kobandela je reconnais que mes ancêtres ont péché par le lien de la sorcellerie j'ordonne soka nakomi wana nabandi kobaluka tourbillon ememinge nakwei na se na mbetu nazomona chambre eza kobaluka naye kovanda eya moko na katikati ya butu yango wana bandeko conseil na opesa ntango osala repentance na yo confession kobombela mosala ya Nzambe eloko te soki obombi soki azali mosala ya Nzambe wana molimo mosanto osali mosala punda mpe yo moko obloke délivrance na yo nga navandi na nga Pasteur Jacques azongeli nga abengi nga na butu alobi mama kanisa bien eloko nini ozangi olobi te nazosambela mosala ya Nzambe ebisika bina moli bapriere eleki te eske
ndenge bino toyaka bangunda awa ajo lobi ya ngunda to ajo ya yo mais na ndisi motema Pasteur Jacques bato ata yo kosi ye aza magicien te ye mo santo lobaka mo santo kosaka te esili pe wana ekomi tongo nango wana tolamuki Pasteur Jacques atuninga papa yo mtu yaki na chambre Jean yo mtu liboso yaki tango tongo wana yo tikalaki kote no na salon awa tolalaki butu mobimba nga na chambre yo awa après yo kosimba nzela oyo koyeyelana nga mpona na chambre oyo kotala nga soki ndenge nini nalalaki nde siko nga nabetelaki yo ndenge nini elekaki na butu wana ndenge ozalaki vraiment na kati ya menace na kati ya délivrance Pasteur Jacques mosala nzambe donc atelemaki liboso ya nzambe na ye pour mama oyo azala ndenge azali lelo vraiment na pamboli kombo Pasteur Jacques parce que c'est grâce à lui que kimi ekotenda bonanga yaki pena menace ya kosaka nango te parce que vraiment oyebise ngai ndenge ozali kotourne balukaki okwei donc ezalaki vraiment bitumba yaki bitumba c'était pas facile yango mponga nayebisaki papa après sikoyo mbala moko na bandi kosanza wana ntango Pasteur Jacques abengi biso mbala moko na bandi kosanza na bandi bakrasha ebandi kosanza topangusi yango na bapapier na chambre topangusi na bapapier topangusi esili nango wana après ntango esili na ye sikoyo Pasteur Jacques aye kopesa biso sikoyo baprière ya après guérison sikoyo ke toyeba kolanda liloba yango wana nyonso ezokende kaka na bamission oyo Pasteur aza nango mpona mission ya Pasteur après kodélivre ngai likambo sikoyo Pasteur Jacques alingaki na ngai nayeba sikoyo parole nayeba parole mpona ngai moko sikoyo nayeba koyeba ke masumu ememaka biso na babitumba masumu epesaka Satan nzela aya kobundisa biso akota na mabota na biso aya kodétruire biso nde Pasteur Jacques aye kopesa nga sikoyo liloba na bandi kolanda baenseignement nde likambo mose ya nzambe ayebisaki nga Pasteur Jacques dina banza alobi mama titi ndenge eza wana ekokende malembe oza siko mutu moko oza neti na convalescence lokola outi na bitumba na nini na koza possédé na bamilimo wana ekobima tango ekobima ekotika oneti bamapata na nzoto bapota wana ekotika baplace bazalaki effectivement na passé oyo mose ya nzambe alobaki oyo epasaki epai na ngai mbala moko papa na bandi koyoka bamiskle na ngai ya nzoto ekangami ndio nakomaki soki navandi boye nazokoka kobujaka bamaboko te ata kolala na mbeto nalala naza kobendanaka boye Jean-Claude yo ozalaki omoni kopase ya makambo bapota wana esili ngai na eloko mosusu te esili ngai na kisi te Jean-Claude asombelaki nga kisi ya bamiskle oyo nakomaki nazomela mais bapota wana ekauki ngai na mabondeli na baprière oyo Pasteur Jacques apesaki biso ozeba mwa na mabondeli epi kotanga liloba kotiaka na misala koluka kelongi ya nzambe tokomaki mpenza na papa kolanda baenseignement kotanga bible ntango sikoyo nazotanga wana donc nazalaki mpe moma moko susu soki balouange en tout cas tokomaki mpe tokomisaki ndako na biso nani mpenza temps ya baprière ekomaki ebele
Jean-Claude. Na ba prière en tout cas et comment qui est belé na comment qui motivé na liloba nzambe parce que ba pota wana tango liloba nzambe mutu ezaki médicament o ezaki kokausa ngai yango moni mosela nzambe aza docteur spirituel ngai moko na viva yango na betela yango papa bana na lala na butu Jean-Claude na après délivrance au nyonso elekata ba une semaine boy mukomsu na lala penza na butu na betela kango papa yo loba onga na betela kango tonga na loba yo o confirmant na lala na butu ndenge omoni basela nzambe baza ba docteur spirituel na biso tellement qui possédé partout même tina sexe na ngai donc ezaki ba moment mususu ke lem susu nazana mobile na ngai lem susu nga nazo sentir na ngai loko te mais après délivrance wana na ekomona na se ya rêve na moni mosela nzambe biloko ya biso basi tolambelaka babenga oni ba aye ingrédient te aya ba aye na biso na pembe wana oba toselaka na moni yango parce chaque azofina ngo azofina azokotraite ngai azokotraite nzoto na nga bomwasi azofina ngo ezobimisa bamai azofina azopakola na nzoto na nga bomwasi si place yeki kosuka Jean-Claude epe na vision wana azalaki après abengi alobi Jean-Claude mwasi na yo yeyo na ekolamuka na ntongo papa nabetelaki yo te nabetelaki banda namona vision wana mobali na ngai eyo témoin loba nzoto na nga bomwasi ezaka ndeni ezonga bien akoma vraiment ndenge mwasi azalaka donc en tout cas vraiment pasteur Jacques Nabanza c'est un docteur spirituel. Ngai boyoki quand même maman nenga utukoloba nyonso awa ngamu na vivaki makambo wana peut-être koloba nanga eza ndenge nazalaka parce que nazalaka toujours na koloba motivation parce que j'ai fait nazalaki combattant na kati ya libanda mais lelo nakomi pasteur Jacques akomi singai combattant dans le Seigneur. Donc je suis disciple du pasteur Jacques Nabanza. Donc vraiment, ezala ki bitumbo nga na vivre. Soki nazolo bango lelo oyo, tant susu batu, mosusu bomona lokola neti ezaka kama sekité. Ezala ki problème nga na vivre na ndako nanga difficile. Donc moi c'est nanga akoma ki posséder na ba démon. Donc soki na lobi posséder na ba démon parce que elongi na ye, soki azo bisanga bi papa, ba ye, ngazo tanga. Ni boso azo mo ko ba blague mais oh. Mais qu'est-ce qui se passe? Et l'ongue comme on a niao. Et l'ongue comme on a niao. On se retrouve les longues niao. N'engé longue. Les talents n'engé zalibo. Pour l'ongue comme on a niao. Et puis nous avons que oui. Aux apôtres. Et puis azo tambola. Azo tambola de gauche à droite d'abord loko la mutu azu paralysé comme ça. Azo tambola na. Donc ce qui est quotidien et pas joyeux ça Dieu a fait grâce parce que moi c'est nangai nzamba batelaki. Parce que azo yebisanga bi papa Jean-Claude na sous mon côté oui au sein mon côté mais je remercie le Seigneur parce que les jours où maman beto benga qui passait Jacques Nabanza docteur spirituel a mené biso la confession du péché repentance sincère ndenge li loma commis tanga biso na nombre 14-18 alors bien la Bible déclare sur la taille na nombre 14-18 alors l'Éternel est là à la colère et riche en bonté. Il pardonne l'iniquité et la rébellion, mais il ne tient point les coupables pour innocents. Et il punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération. Oui. Donc il y a mon papa, pasteur Jacques, a ma prière héréditaire. Parce qu'il est l'Éternel, il punit l'iniquité des 3e et la 4e génération. Dans la confession, la mission de Salaki. Donc, attaque tu m'as soumou, salaki na mo tika quelque part. Mais, osana m'a soumou tambo na kanamo.
Parce que ma communauté dans la deux versets dans le nombre 32, surtout dans nombre 32, 23, et le Bible dit, mais si vous ne faites pas ainsi, vous péchez contre l'Éternel. Sentez votre péché quand il vous atteindra. Donc, ma sumu tout ça là. Donc, ma sumu na biso elandaka. Elandaka bande konangai. Ngande kona bino na bande awa. Ceux qui n'ont pas simba Bible et le boye, ils ont grâce à pasteur spirituel, docteur spirituel, docteur pasteur Jacques Nabanza. Donc, 3 missions, il y a pasteur. 3 missions, il y a pasteur Yangoana. Prêcher la parole, guérissez les malades, délivrer les captifs. Na vivre yango 3 missions oyo Nzambe apesi basali na ye. En tout cas bandeko na kati ya lingomba il faut pasteur a prêcher biso liloba Nzambe, a prêcher biso repentance, a prêcher biso au royaume de Dieu, a prêcher biso les péchés, a prêcher biso te que recevez né. Pasteur azali mutoyo a délivraka ba captif ndenga na kangamaki na ba esprit démoniaque. Pe na fin nango pasteur ayaki a délivrer malade nanga ou ezaki spirituel. Donc sexe nangai ezalaki yako beba yako kufa. Mais docteur spirituel pasteur Jean Tinabanza a traité kinga spirituellement na moniye. Et puis place à autres traiter na mobile nanga pe azalaki. En tout cas bandeko Nzambe azwa lokumu. Moni ba détail mususu na première témoignage na biso tolobaki yango te parce que moni ko témoigner ya liboso eza mona ba réserve mona ba soni mais na ko persévérer na ko yoka liloba kata mosela Nzambe to ko comprendre que quelque part na Bible Jésus alobi o ko yoka e soni ye pa ko yoka e soni na miso papa na epe na ba ange. Yango moni ezalaki oyo pena totenaki na papa to vanda biso mibale to sa témoignage ko za sincère na miso ya Nzambe na miso mosali na ye et puis na miso ya ba frères et sœurs oyo ya biso to sangana ba lingomba moko parce que bango nde bato na ba lilobesika moko et puis na miso ya peuple de Dieu. Yango na penza moment oyo tozwaki yango pona lokumu ya Nzambe. Topamboli Nzambe azwa lokumu za masanzoli. Merci papa na ko accompagner ngai na moment nyoso nazaki nango ya difficulté. En revanche na ebi kam na ko zong c'est la hauteur na bika na Nzambe abatela yo pe apambola yo. Merci que Dieu gloire à Dieu. Nzambe a malamu en tout cas ba dekonangai. Merci mingi lokumu eza ya Nzambe. Merci, allez au revoir. Merci pasteur Jacques Dinabanza. Nzamba lola apambola pe akanisa yo na famille na omubimba. Merci.